Devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty power. Oh, Chineke me. Bamemi ye ya komema epai ya mopaya étranger oyo abikisaki ye na kote oyo basalaki ye mabe. Veti ye asituki, nini ekosalema? Ye asitukaki mpe azotala. Nzambe na ngai, film oyo eza tellement kitoko, tolanda yango avec beaucoup d'attention. Nini ekosalema? Ngonga ekoya mpe okomona makambo nyonso ekochange. Nzambe asalaka makambo na ngonga na ye. Ngonga oyo ye azotika, atikaka me ntango akoréagir, makambo nyonso ekomaka na solution. E Nzambe ngai, makambo makasi boye ndenge nini? Nalobi pardon, hein? Consulte vraiment bango. Nalobi sala effort, consulte bango, baleka na kopesa biso ndenge bapesa biso baprincipe, ndenge nini tokosala mpona kokende koluka mwana princesse na kati ya zamba wana. Roi aza so na kimia te. Ndenge olobi, nayoki, nakosala nyonso, nakoconsulte banzambe, nakoconsulte banzambe. Puis nalobi mwana na yo ya mobali aza na danger, mwana na yo ya mobali aza na danger. Oui, mwana na ngai mobali aza na danger ndeni, eh? Mwana na nabi, lobela ngai yo, pardon, vraiment ezemo. Nabi pardon, lobela ngai, sauve mwana na ngai. Mwana na yo ya mobali aza na mwana mwasi moko boye, mpe aza mwana mwasi ya royaume na bino te. Ye atelemaki, ake papa oyo nde aza papa ya mwana mobali wana. Ah, na comprendre, na comprendre, mais ye azoya kolelela mpe royaume na bango. Nini ekosalema? Tolanda. Abi mwana na yo aza na mobali, aza na mobali oyo aza na mwana mwasi oyo princesse ya village, na ya village mosusu baza na ye. Yango omoni ye aza na kati ya zamba. Mama, nabi mama, nabi tika ngai nakende, nakotika te. Nalobi tika ngai nakende o te, mama, nakotika te. Eloko nini yango eleka awa? Merci ndenge oye o, merci ndenge oye o. Mama azolinga akende na zamba ya mabe mpo akende koluka ndeko na biso onema. Tolanda nini ekosalema. Est-ce eza solo makambo ozoloba? Bazoloba eye, tolanda. Oui, eza malamu. Tala, ngai nazoyoka kanda. Soki yo ozobanga, ngai nakobanga te. Nazwi machette, nazokota ntina zamba wana, nazokota ntina zamba wana. Oyo nde kokanga ya ndenge nini? Mwana mwasi, nabipesa machette wana awa. Nalobi pesanga machette wana awa. Babiso bamasi basakana na machette, azosakana nango te. Nalobi ke ngai naza mwana mobali et puis ngai nayoki koyoka bamakambo mosusu kuna. Alobi nyonso oyo ezoleka mpona mwana na biso ya mobali aza na mwana moko boye ya village oyo ya Okuku. Eza mwana na ngai te, o eza ye te. O mama, nayebisaki oke nayebi ke ye nde azwaki eloko na ngai, ake kopesa yango mwasi na ye. Obana, tolanda. Nabi contrôle maloba ezobima na kati ya monoko na yo. Oyoki, mwana na ngai, oki osala babuzoba wana te. Nazomituna vraiment ke eza mwana na ngai te. O oye, nayebi te. Olema, mwasi na ngai, olima, nabengi yo combien de fois? Nabi contrôle maloba na yo. Et puis nalobelaki oke obanda contrôle malamu. Olobaki aza déjà mwana mobali, asala makambo na ye. Bino nde bobebisaka bana bino bamama. Papa alobi ke ngai na banda koyebisa oke nazomona mwana na yo oyo malamu te. Yo olobeli ngaki te, aza mwana mobali mpe aza déjà ya kokola. Alobi bino nde bobebisaka bana. Sikoyo na miniti oyo aza wapi? Bango baza na bango na kati ya zamba koto, bazotambolaka malembe malembe, laweli laweli, fito fito, kaka ndenge Trésor Lisungila alobaka. Bango wana bazoyaka. Et puis nalobi makambo nyonso ekozala malamu. Et puis ngai nakozala na besoin. Oza na vraiment na raison. Tala, ngai vraiment, mama na ngai vraiment azalaka différente na bamama mosusu, alingaka nga vraiment mingi. Ngai mpe nakoki naza na besoin naluka mpe mwasi oyo akozala motema malamu loka mama na nga oyo tokobalana na ye. Est ce que ozokanisa yango vraiment malamu? Veut dire nini yango? Bayoki nini mpe batali nini? Mpo nani yango lisusu? Nzambe na ngai te. Nayebi ke bino boza baétranger na kati ya mabele oyo. Tala, naza vraiment gentil, naye kopesa bino eloko ya kolia. Oyo kopesa biso nini? Tala, merci vraiment, mais toza na besoin ya kolia te. Tala, ezwi nga vraiment ngonga ebele mpona kosala yango. Pardon, bozwa yango. Tala, nayebi ke akoki kosala mabe te. Tika, tala, tokoki konzema biloko ya baesprit bapesaka bato te. Biso oyo eza monde na biso te, oyo eza monde ya baesprit. Nabi bima, kende. Tosengi yo vraiment merci, mais kende. Tosengi yo merci, mais kende. Veut dire esprit akendeki mpe alime. Abi omoni. Omoni, omoni sikoyo. Ah, omoni sikoyo. Zela, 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 zela. Aza wapi? Aza wapi? Aza wapi? Nabi naza wana, zala na kimia. Eh, ok. Nini ekosalema? Nabi tokende. Eh, ake wapi? Toke kote nini? Kote oyo yake, nabi tokende na ndenge ya boye. Eh, tokende na ndenge ya boye. Vedi ye amoni alingaki azwa biloko, baye bapesa biloko, babi namoni ke boza na nzala, nasali bino biloko oyo bozwa bolia. Chasseur alobeli yeke te okoki kolia biloko ya ba esprit te, ye aza esprit, aza ndenge moko na biso te, okolia biloko na ye te. Ntango kaka azolobela ye bongo, mbala moko esprit abengani esprit, et puis esprit alimwe mbala moko, abimoni biloko olingaki ozwa, aza na ye esprit. Eh, nayebi ke bozobanga bino mibale, eye tolandani kosala. Eh, yo lisusu, eh, olingi nini yango? Ngai nde nazoprotege bino banda kala, ngai nde nazobatela bino, ngai naza, naza ancien ya motu ya kala, nakufa kala, naza awa mpona kosunga bino. Osunga biso e nini yango ekosalema? Oza nani? Nabi bobenga ngai Medi, naza vraiment motu moko oyo nasungaka, ngai naza wana mpona kosunga bino, motu moko te akosala bino mabe take ngai nazosurveille bino. Omoni ngonga molai oyo bino bomi na kati ya zamba oyo, olobi ke eh, mai wana ezalaki ezalaki poison te, eza bongo te. Mai wana eza mai moko mabe oyo bato bakatisaka yango te. Omoni mai wana, soki osengi yango te na ndenge basengaki, bato bakufaka. Ngai naza wana mpo na kokontrole bino partout oyo bokozala, mabe moko te ekomela bino. Soki bozolinga bosala eloko mosusu, bokokufa. Boyoka makambo nazoyebisa bino, boluka nzela mosusu te. Eh, eske okoki koyebisa biso ke eloko nyonso oyo tozomona awa, eh, na kati ya village oyo mpe bakufa na kati ya mai wana, eza bongo? Oui, eza bongo. Bolanda ngai, nakolakisa bino moto mosusu te. Vedi aningisaki motu. Eh, pardon, eh, tokoki kokende na ye ndenge nini? Nabi boya na ngai, nalobi boya na ngai, nodi akolakisa bino nzela ya malamu. Vedi alobi balanda ye, eske bakolanda ye to te? Tolanda filme na biso ndenge ezokende, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungi la mwana ya mama Fora oyo amesana kosepelisa bino partout na monde entier. Nabi bolanda ngai, eh, nabi yaka, tala eloko moko elobeli nga na kati ya motema, il faut tokende na ye. Nabi yaka, kodute te, tala naza vraiment désolé, nakoki okende na ye te. Vedi ya kotikala, eh, ya ake na ye, tikala kasi tondima yo. Ah, balobi contacter, ah, Galas semi entrepreneur digital mpona ba création ya chaîne YouTube monétisé, compte TikTok monétisé, page Facebook professionnel monétisé. Contacter Galas semi entrepreneur digital. Yo mpe osepela, olia mpe mbongo ya YouTube, olia mpe mbongo ya TikTok, olia mpe mbongo ya Facebook. Benga Galas semi, okozala déçu te. Entrepreneur digital asalela yo makambo na ndenge esengeli. Tolanda filme na biso awa, bango bazotalaka nini? Koko atelemi na bango. Eske eh, boyebi, eh, boyebi, eh, place wana kuna nini ekosalema? Azolakisa, ah, atuni bango eske boyebi bana mibali wana? Veti tolanda nini ekosalema. Ah, oh, abi oui oui, eh, eza dike, eh, nasi otonga veti bango basi bakufaki. Eh, ye vraiment nde alingaki aboma ngai, ye akufaki. Oui, akufaki déjà. Eh, mama na, eh, mama na ye abomaki ye, et puis ye nde asali ke akoma esprit bongo. Eske ke, eh, Nzambe vraiment afuti ye mpona mabe ne asalaki? Pardon, tala ndenge nini yango vraiment, eh, bango bakoki kosala. Nabi esprit moko te aza na pouvoir ya koboma mwana na ngai. Ndenge nini oyebi yango? Ngai nayebi yango parce que naza esprit. Ndenge déjà bokatisaki mpe bokatisaki kote wana, eza moto nyonso te nde akatisaka. Bino topesaki bino autorisation ya komela mai wana na kimia nyonso, e eza moto nyonso te nde akomela yango. Sikoyo, eh, bino boza traité lokola ba invité spécial na kati ya village, na kati ya zamba oyo. Moto moko te na zamba oyo akotouche bino. Vedi tolanda filme na biso ndenge ezosalema. Nazo comprendre vraiment te. Eh, olingi olobela nga ke, olingi olobela nga ke, eh, eh, baesprit bakoki osala biso mabe lisusu te? Bino boza vraiment spéciaux, eh, na makambo nyonso oyo namoni bino, moto moko te akoki kosala bino mabe. Ngai, eh, nake nakoyambala nsima. Nini ekosalema awa? Ye alobeli bango, eh, biso mpe fale tokende, kasi nini ekosalema? Bana ya mokili mobimba, bango wana bazozongaka, bazokendaka maleme maleme. Ah, tomonaki mpe reine ye wana ya motema mabe na reine oyo mwana na ye eh, mwana na ye abungi na kati ya zamba. Bango mibale bango wana, mosusu azolela mwana na ye, mosusu azobebisaka elongi. Bino moko bozomona ndenge ezokende. Film oyo eza tellement kitoko, bana ya monde entier. Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Eh, naza kondima kaka ke te akufi. Ifale tozalaka ozala makasi yo vedi ye moninga nde abiyeke te. Ezala na kondima, mwana deja eza ya kokufa. Oyo bele mwana na ngai, mama azokoka te. Milelo na milelo, mwana na ye azomonana te. Mama ye wana milelo na milelo. Nzambe na ngai, nini ekosalema na kati ya film na biso? Film oyo eza tellement kitoko, tolanda yango avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungela, mwana ya mama Fura, aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier. Tolanda film na biso. Eh, Nzambe nde apesaka bana. Tika kolela, okobota mwana mosusu. Tala age ye azolobela moninga kobota mwana mosusu, take moninga deja asi abotaki mwana na ye, asi akoli moseka monene. Bongo princesse abungi awa. Tomo ah, vedi ye amoni roi abandi kokosa kolela. Ola oma, nayebisaki yo deja mbala na mbala, tika kolela, hein? Kolela kolela ti eh, oyo okosuka nango wapi, hein? Eza vraiment nazolela pamba te yo, nazolela kaka mpona souci ya mwana na ngai, hein? Roi na ngai, hein? Tolanda nini ekosalema. Ngai eza nde motema nakoki kokanga te. Mwana na ngai, soki nakanisi ndenge nini nakoki kobosana mwana na ngai kaka boye, ozolobela ngai navanda kimi. Mwana na ngai vraiment naza na besoin na ye. Mama milelo na milelo. Nzambe na ngai, oyo mpe akosi kolela. Nzambe, bon, nabi komitungisa te, mwasi na ngai. Yo nayebi sikoyo nini yango nalingi nasala. Pesanga confiance, nayebi sikoyo nini nakoki osala. Eh, eh, miso ya banzambe eh, naye lisusu kotuna yo nini yango banzambe balobi mpo na mwana na ngai ya mobali. Eh, banzambe bazalaka kimia nano, balobi eloko moko te. Bazalaka kimia, bazorépondre biso eloko moko te ti sikoyo na dossier oyo naotoki kolobela okala te awa. E nini ekosalema? E sikoyo elingi oloba nini ke banzambe babwakeli mwana na ngai mokongo? E tolanda te, ngai naza awa, nazondima yango. Oui, babwakeli ye mokongo, bazokipe nanu te. Nalobi zonga et puis eh, tika komitungisa mpona mwana na yo Ekecho. Ye eza kaka te mpona problème wana, mais eza mpona peuple nyonso ya Adazi. Nalobi kende, komitungisa te, ya kosunga peuple wana. E nini ekosalema, hein? Tolanda. Tala mama, mama aza malamu te banda ntongo. E eh, yebisa ngai, eh, okoki kokufa, ozolingaka omiboma mpo mwana na yo abungi, eh? Tolanda ndenge nini yango vraiment ngai nakoki kozala na kimia take nazomona mwana na ngai ya mobali te. E banzambe baza kaka kimia, nano barépondre te, baza kaka kimia. Ok, tolanda nini ekosalema. Meka e e adoma, nalobi mama, nakoka te ngai ndenge banzambe baza kimia. Ngai moko nazokende na zamba kokeluka mwana na ngai mobali, eh? Olobi nini? Nakoki kondima te eloko wana. Eh, yoka malamu, oyebi zamba, ake na kati ya zamba wana ya bademo, eh? Yo okoki kolanda ye kuna ndenge nini na kati ya zamba wana, eh? Eh, et puis eh, ayebisi nga ke te eh, ye akokende eh, eza zamba moko ya normal te, eza problème moko spirituel, eza problème moko te ya physique ndenge yo ozomona. Komitungisa te, zala na kimia. Nalobi pesa ye nano mai aleka na komela, aleka kocomprendre makambo nyonso oyo azoloba. Nabi pardon, nabi pardon, komitungisa te, ngai nazokoka te mwana na ngai ya mobali. Mama azolelaka mwana na ye. Bino moko bozomona ndenge film na biso ezokende. Bafans ya Trésor Lisungila partout na monde entier oyo bozolanda ngai, napesi bino bambote. Bafans na ngai ya Kinshasa, bafans na ngai ya Brazzaville, ya Angola, ya Canada, ya France, ya États-Unis, partout oyo bokomela ngai, napesi bino bambote. Awa tomoni bango kaka bazotambola na kati. Tala, nayebi te ndenge nini tosala sikoyo. Nini, eza blague te. Okoki koyebisa nga ke te okoki olakisa nga eh, nzela ya mai oyo toyaki? Tozolinga toluka nzela moko ya malamu oyo tobima mbala moko. Nzambe ya bakoko na ngai, eh? Ndenge nini nango nakoki kosala na kati ya zamba oyo? Nakobima ndenge nini? Mama na ngai, nayebi ke na ngonga oyo aza na kimia te, azoyeba kutu te ndenge nini mwana na ye moko azozala. Ok, tokoki kosala yango sikoyo. Toluka sikoyo ndenge moko ya koluka ndenge ya kobima place oyo. Kosimba nga te. E Tika nga kimia. E Nzambe na ngai, nini ekosalema? Ok, toki kasi nzela oyo. Nayebi ke yo oza kaka ke zwa nzela oyo, zwa nzela oyo, tokoki obimela wapi? E ok, toki kasi boye. Nini ekosalema? Bai bakende boye, aboyi na ye, ye alobi bakende boye. Nzambe na ngai, film eza tellement kitoko, tolanda yango avec beaucoup d'attention. Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino. E e mwana na ngai, e ozongi e veti nini yango? E oske oyo eza makanisi ou bien eza déjà réalité? Tolanda film na biso. E mama, nazongi e, na bomi, ah, zela, nabomi nyama moko ya monene, nalambi yango mpe namemeli yo yango. Vedi, tolanda nini ekosalema. E mwana na ngai, e e e e mama, bozala malamu. Bino bopema nano, bovanda. Nga naza awa nano, nga naza awa na nga naza awa, nazobongisa. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobima. Trésor Lisungila aza wana mpona osepelisa bino. Ye amemelaki mama na bango biloko. Veti, ah, mama azokanisa. Nzambe na ngai, ezalaki makanisi, makanisi nama um, yebisa ngai depuis ka okobanda kolelaka lelaka kaka boye. E nai, tolanda nini ekosalema. Oyebi eloko oyo ngai nazolela te? Komema, oyebi komema mwana 9 mwana libumu ndenge ezalaka? Ngai nde nayoka mpasi wana nyonso. Yango moi mpasi ezosala ngai na motema mpo na mwana na ngai. Eloko moko eyebisi ngai kete mwana wana aza malamu na kati ya zamba. Nayebi ke akozonga na ye. Onie, pardon, nalobi pangusama ya misu na yo, akozonga na ye. Oyoki olie, oyoki? Zala kimia, akozonga. Nalobi pangusama ya miso, akozonga na ye, hein? Tala, il faut oyeba ke adama ah, tolanda nini ekosalema. Alice, nalobi esili, akozonga, akozonga na ye. Pesanga confiance, naza na kondima ke akozonga. Napesanga confiance, akozonga na ye. E nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? A tomoni reine ya motema mabe ye wana, esengo na motema, azosekaka ndenge azomonaka mwana moninga aza te. Nini ekosalema? Film oyo eza tellement kitoko, toyebi te ekosuka ndenge nini, parce que tomoni princesse nani, reine oyo, ye azosepelaka. Ye moto asali nyonso oyo mpo mwana moninga amonana te. Ye wana avandi, azosekaka, azosepelaka. Napesi bambote na ngai epai ya ye moko Blandine Adela Adisa. Zwa bambote bisika ozolanda ngai, Blandine Adela Adisa na Kisangani, zwa bambote. Tolanda nadi. Pardon, nasi nameki na mingi. Eske eloko nini yango esi otikali mpo oyebisa ngai? Nazosenga faveur moko. Nabi senga eloko oyo okosenga, nakosala eloko yango mpe nakosala yango mpona yo. Enabi boye: lakisa biso nzela ya malamu oyo tokoki kobima. Ifo nazonga, nake komona peuple na ngai et puis mama na ngai, naza na besoin na ye. Eza vraiment difficile mpona komona mpe koloba yango. Ngai mpe ata nalobi, bokoyoka te. Bolanda ngai. Merci, tolanda ye. E bana ya mokili mobima, awa tomonaki ye wana. Napesi bambote na ngai epai ya ye moko Blandine Adela Adisa, mama na Gilles Abido, bambote ya trop bisika ozolanda ngai. Mama na mode Blandine Adela Adisa, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Mama na Steven, babi mama na Steven, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Motema ya le grand gardien Mandanda, Steve Mandanda, bozwa bambote bisika bolanda ngai. Nini yango ozokanisa? Amba, tolanda. Tala, nazokanisa makambo ebele, eh? Nayebi eloko nini yango nazocomprendre te, naondima te soki aza kaka na bomoi. E tolanda adako. Nabi tika komikomisaka triste heure nyonso mpona kokanisa ye. Eza na makambo mosusu oyo efale kosala. Tala, makambo nini yango vraiment yo okoki kokanisa mpona makambo oyo ezolekela ngai? Ee, tolanda. Tala, nayebi ke makambo oyo ozolinga omema yango na motema na yo ekofuta yo malamu te, hein? Yo oza kaka lokola ba jeune fille nyonso bazalaka. Nalobi zwa soin na yo malamu, tika kolelalela. Ngai na yo toza bacamarade, hein? Tala, yebisa nga eloko nini yango olingi oloba? Nini yango vraiment? Nalobi nani mosusu? Eza Kerman Ojuka. Ye vraiment asengi ngai, asengi nga demande na mariage et puis kala te tozobala. Ok, seke kala te. Ah, yo vraiment akokoma mwasi moko oyo abala. Oyebi yango nde naye kolobela awa. Nazosenga kaka mpo na nini ke eh, ngai mobali na ngai asala makambo eza na makambo ebele na kati ya village wana mpe ekosalema nabi mpo na yo nde makambo nyonso yango ekoleka na kimia. Eh, yebisa nano biso eske toza pene ya ko ya kokoma tala eza nano mwa mosika me bozala kaka patient makambo oyo ezoleka ezala makambo malamu te hein? Kala te bokobima na bino na mboka. Epuis Adaze eh, aza moto oyo basalaki ye na ndenge ya malamu. Ngai nayebi nayebaki bolanda ngai nakolakisa bino nzela e tala ozolobela abeti eske ye akoki kozonga na kati ya village epuis akoki kobala mwasi ya, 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 ya destiny akoki kobala mwasi te ya vi na ye sikoyo ndenge nini yango ozotika biso na biboye eza kaka mpo na ye makambo nyonso ekochange nango kala te na bino oyo bino bozomona reine nini ana eh, mbuma nini yango oyo ozoloba eh, mbuma oyo eh, oloni yango na kati na ye eza kala te mpona kobota ye nde moto oyo akosalaki royaume wana epambama e, e eloko nini yango ozoloba aza na zemi na yo e nzambe na nga tolanda alobi princesse aza na zemi na ye nini ekosalema oh seke deja eh, nalobi banda na botama nano mobali moko te oyo asimba nga banda na botama yo nde oza moto ya liboso osimba nga lelo yo moto ozotouche nga na nzoto lelo parce que banda na botama nano mobali moko te atoucha nayebi ke eh, nakopromete yo ke eh, nakodecevoir yo jamais ata makambo nini yango eh, ekomeli yo nakodecevoir yo te nalingi yo feti seke ezalaki deja boye nzambe na ngai nalobi nalingi yo lisusu e nini ekosalema nga mpe nalingi yo nzambe na ngai boye nde ezalaki place oyo tomonaki te filme oyo eza tellement kitoko kuna mama wana azolobaki te aza deja na zemi na ye Nini ekosalema bana ya mokili mobimba? Trésor Lisungila aza wana mpo na kosepelisa bino. Eti ye asekaki nzambe nanga. Eh banzambe bazwa lokumu. Eza ma nouvelle moko ya bien. Eh yebisa biso kasi tosala sikoyo ndenge nini? Ifale kozonga mpo na kokende kopesa, kopesa sango malamu oyo epai ya mama na ngai. Eh tala ekozala vraiment facile te. Tala nakosala nakosala mie mpo na boleka na kobima eza facile te. E tolanda nini ekosalema bana ya mokili mobimba awa ka ndenge ezalaka eh, men eh, mpo na nini omemi bango liboso na ngai eh, naza vraiment désolé soki namemi bango epai na yo te eh, mais eh, bakoleka baza na besoin baza na besoin bazonga na mokili bazonga na, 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 na mokili ya bato normal baza awa noki bo tozolobaka yebisa biso mpo na royaume mibale oyo tozo na besoin toyeba Ndenge nini yango tokoki kosala mpo na komema kimia na kati ya ba ya ba royaume mibale wana mpo kaka ngai nake kobala kuna oyo olingi eh, bana na ngai tolanda nini kosala eza vraiment mwa mpasi makasi mpo na kokokisa nyonso boloba epuis bato ebele basalaka yango basala nyonso tolanda eh, malheureusement tolanda eh, balongaka makambo wana te eh, na ndenge bino sikoyo boye kosenga yango boye tolanda Nakosala yango mpo na bino. Eh, moto ya mayele, tolanda nini ekosalema. Eh, tokoki kosala kasi ndenge nini? Toza vraiment na besoin eh, tozonga na ba village na biso. Eh, tala eza na bangonga bangonga ebele eleka ya kala bana ebele eleka tolanda nini ekosalema. Eh, mwana mobali moko azalaka na ogo azalaka na kati ya village ya ogo babandaki kobenga ye oga babomaka ye eh, mpo na komona nyonso oyo ye asalaka mpo na komemisa mwasi ya village mosusu zemi e tolanda nini ekosalema epuis mpo na yango bato wana balongaka te eh, epuis liwa na bango ezalaka eh, na nsima na ye batombolaka mwana oyo atikaka epuis ye nde azalaka kobatela mboka wana e tolanda eh, yango nde eh, nazorapele bino makambo oyo eleka epuis communauté oyo ezozala eh, adazi na communauté mosusu eza vraiment communauté ezalaka eloko moko epuis babanda kodirige yango epai ya motu moko bandaki bazwa pouvoir nde babola yango nyonso ekomaka lisusu ya bango te e eh, mpo na suka eh, ata roi azozala kaka ndenge aza wana eza ke roi te nde azobatela mboka roi aza kaka nde moto oyo apesaka baordre bato babatelaka mboka mpe makambo nyonso eza, eza banzambe yango ifo bozala mayele mpo mpo na kosala makambo nyonso oyo bino bozo prepare. E tolanda sikoyo oyo eloko oyo nakoki koyebisa bino, efale kaka kosala ke bino bozala makasi mpe boyeba ndenge nini yango bokoki kosala mpo boleka na kobima. Tokosalela bino mwa essentiel mpo na bobima na kati ya place oyo bozozala, ezozala mabe makasi. Tolanda filme na biso sikoyo, ifo tosala yango ndenge nini? Ono tolanda ye akoki bakoki akoki bakoki kocouronner lokola roi ya royaume. E makambo nyonso oyo bango bakosala, ntango ekopesa banzambe kanda, bakozongisa mabe, parce que ndenge ekomama, roi soki aza na mwana te, mwasi mwana mwana ne soki aboti mobali, ye nde akozala roi. Nde yango moni kala te, bino bokozala bato oyo bokozala bafutur roi ya royaume na bino, bokozala baparent na ye. Olingi koloba ke okaki akufa? Oui, akufaki, oui. Moto ya mayele, tolanda. Tokoki kosala sikoyo ndenge nini? Il fallait tosala noki tozonga na village na biso, baza vraiment na besoin na biso makasi. Ya pemaki. Tolanda, tala, bino vraiment boza sûr na makambo oyo bozo raisonner, hein? Boza vraiment sûr na makambo oyo bozo raisonner? Adaze na ogogo eza eloko moko. Soki sikoyo banzambe bazoprépare nini, bazoprépare bitumba, seke edogo soki azoprépare bitumba, aza vraiment liboma. Moto na mayele, biso toza vraiment prêt mpe prête ya kosangisa royaume mibale ekóma eloko moko. Oza vraiment na courage, mwana ngai mobali. Tolanda nini ekosalema. Vedi ya tiaki loboko, nini yango ekosalema? Nini oyo ya bimisi oyo bracelet oyo elakisaka kimia e mpe prospérité epe elakisaka makambo ebele? Eza kaka mayaka oyo ekozala baesprit ba, ezala kaka baesprit nde bakoki kolata yango. Bato pamba pamba nde balataka yango te. Mais yo sikoyo nde il faut ozwa yango olata. Mais mayaka oyo, yo moko olobi ke baesprit nde balataka, ndenge nini ozopesa ye alata? Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Zwa yango abi mayaka oyo eza kaka baesprit nde balataka, moto ya mokili alataka te. Kasi ye apesi ye yango, alobi zwa yango mpe lata. Nini ekosalema? E apesaki mwana mwasi oyo mpe alatisaki ye. Merci vraiment, moto na mayele. Ye mpe alataki moko, balati moko moko kaka ndenge ezalaka. Nabi kende na ye, nalobi bokende na ye. Et puis chance mosusu moko, il fallait bozala vraiment makasi. Baesprit ya bakoko na bino baza na bino après, et puis mpona respect mpe kimia na bino, motema malamu ya bino, yango moni bazobatela bino boye, hein? Nyonso ekozala nango malamu. Nabi bozala esika moko, mpo bino mibale soki boza esika moko nde makambo ekozala malamu. Soki bino mibale boza esika moko te, bacalamité ekokota mingi. Bokoki kokende na bino sikoyo. Merci, moto na mayele, bokende. Merci, moto na mayele, merci. Tolanda filme na biso ndenge ezokende. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilme ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Filme na biso eza tellement kitoko. Balobi ye azosenga kaka mwana mobali, azolobaki te ye aza na besoin basala ndenge nini mpo bango bazo awa nde place nazotika bino. Tala ngai, fale nakende. Nayebisi bino lisusu ke te bracelet wana oyo bapesi bino, bobatela yango malamu. Bracelet wana nde moto ata moko te akoki kosala bino mabe. Bokoki kobikisa bamalade, bamakambo ebele kaka na bracelet wana. Ndenge nini sikoyo tokoki kosalela yango? Ndenge kaka nayebisi bino, bracelet wana ekosalela bino makambo ebele. Tolanda filme na biso. Medi, tolanda medi, tolanda nini ekosalema. Voyage na biso vraiment eza mosika makasi. Ndenge nini yango ema tokoki kosala mpo tokóma epa na biso? Kaka bracelet wana, ndenge wana ekoki ebandi déjà, bracelet wana ebandi kosala déjà sikoyo. Yango nde bobanda kosimba yango mpe ekomema bino na frontière ya baroyaume na bino. Medi, vraiment eza vraiment désolé, naza désolé mpona kosenga. Ndenge nini kasi yo ozozala ndenge nini yango? Tala ngai, nayebisi bino, bracelet wana eza na makoki osala bino makambo ebele. Merci Odi, merci vraiment na aide na yo. Ah, vedi, tolanda. Ye akendaki na ye. Nzambe na ngai, nini ekosalema? Odi ye akendaki na ye, atikaki bango. Nzambe na ngai, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino. Vedi, vedi, bango balimwaki. Nzambe, babimeli wapi yango boye? Bango balimwaki, babimeli kote nini boye? E, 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 eseke mayaka oyo ekomi déjà. Eloko moko ya malamu. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Mayaka yango wana bazoyaka nango malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Bino moko bozomona bango wana balimwaki, babimeli awa. Bana ya mokili mobimba, bana ya Kinshasa, bana ya Brazzaville, partout bozolanda Trésor Lisungila, apesi bino bambote ya trop partout na monde entier. Nalobi oyo eza nzela ya village na ngai. Tolanda ngai mpe namoni ka eza bongo. Tolanda nini ekosalema. Est-ce bakokabwana to te? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Nzambe na ngai, ye aza déjà na zemi na ye. Nini ekosalema? Nalobi kala te nakozonga epa na nga. Nabi fale nazonga na ndako mpo bapara na nga bamonake naza na bomoi. Me makambo nyonso totikali, tokosala yango, tokosola yango nsima. Ifale tozozala wana, il faut tosala, toluka kimia ya village na bino mpe ya biso. Omoni, et puis il faut torestaurer makambo nyonso. Tala, okomaki nga vraiment, hein? Na vraiment oyebi ke na ngai mpe. Ah, tolanda nini kosalema. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila azala na mpona kosepelisa bino. Vedi ye asimbaki liboko, ye mpe asimbaki liboko ka ndenge ezalaka. Bino moko bomoni film oyo eza tellement kitoko. Bango bazolinga nano bakabwana parce que motu na moto akende nano na famille na bango, akende, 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 bamona ye mpo kolela ya bafamille esila. Tolanda ndenge film na biso ezokende. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilm ya kitoko asalelaka bino. Awa bazopesana kaka mbote. Bino moko boyebi ndenge ezalaka, eloko oyo bolingo ola molo ye. Oyo azokendaka, azolembalemba, oyo mpe azoyaka. Nzambe na ngai, nini ekosalema na kati ya film na biso awa? Mpe tomonaki bato kaka na kati ya zamba, ndenge ezalaka, bazosala bilanga. Telema, tala, tala princesse. Veti nini kosala? Princesse ye wana. Princesse ye yo ye. Nzambe, awa princesse ye wana. Nzambe na ngai, nini kosalema? Ye wana azoyaka malembe malembe. Oyo eza déjà mboka na bango. Na bilanga déjà bato babandi. Vedi camarade na ye. Nzambe na ngai, camarade na ye adeze. Kopusana te, ezedi. Yo okufaki te? Te, nakufi te, nakufi te. Nayabi, nalobi nakufi te. Yo oza okufa. Tala, nalobi oza moninga na nga, mpona nini okoki koloba makambo ya boye? Nabisimba ngai, nalobi kopusana te, nabi pardon, nabi zela no nazwa mabele nabwakela yo. Nabi soki oza ma moto okufa te, eza nabwakela no mabele. Nata soki ezwa abwakele mabele, ayambi yango. Ngai nakufa te, eza ye. Ah, bino moko bomoni esengo wapi ayambi moninga. Oza nano na bomoi, oza nanu na bomoi. Nzambe na ngai, tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Ndenge nini bapara na yo baza malamu? Awa ye wana azongaki, ye alobi ke natala nano soki oza moto akokufa obi oza esprit. Azwi no mabele, abwakeli ye, atala, abwakeli mpe mabele. Bozwi evedi mokusa ebandi nini yango lisusu? Nzambe na ngai, oyo nini? Nalobi ndenge eloko nini yango ezosimba te? Igwe vedi mabe ezoya. Nzambe na ngai, pardon Igwe, zela, zela, nayoka nkosa nzoto mobimba. Tala, nazosentir mokosa partout na nzoto na ngai. Nga nini ekosalema? Igwe, pardon, nabi limbisa ngai, limbisa ngai. Veut dire pardon, nalobi limbisa ngai. Veut dire ye wana ayaki mwana mwasi oyo, princesse oyo ya nguya, ye wana azongi na kati ya village na ye. Nini ekosalema? Awa ye azoloba nyonso, azolobaloba déjà, azotubela. Nalobi nasalelaki bakisi na ngai na déesse ya mai, et puis nasengaki, nayebisaki dike aloka na koboma ye, aboma princesse. Et puis ntango amenesaki ye, et puis bakangaki ye na kati ya zamba. Igwe, nabi limbisa ngai, nalobi limbisa ngai Igwe, pardon vraiment, nalobi limbisa ngai, pardon. Ebere ebere seke yo nde mangonga nyonso oyo ozosala semblant ya kozala gentil epai ya mwana na ngai, mwasi na ngai. Seke boye, tala, nandimaki te ke, nandimaki te ke kozala motema mabe. Oza mwana mwasi moko ndoki. Tala, oza vraiment mwana mwasi moko ndoki yo. Yo vraiment ozo okobika lisusu na kati ya royaume Ojoko te. Tokobengana yo na kati ya village oyo, na kati ya royaume de Gogo. Tokobengana, okokende na kati ya zamba maléfique. Oyoki, okokufa mpe okozene kuna. Nabi yo oza ndoki. Ibe roi na ngai, ibe roi na ngai, nalobi mema ye mosika ya awa. Malamu roi na ngai, pardon. Pardon, bolimbisa ngai. Eh, pardon vraiment, boza vraiment, boza vraiment na kanda, boza na kanda. Nzoka yo nde oza na kanda koleka baninga, oza motema mabe. Princesse ye wana azongaki. Nalobi zong, nalobi kende na lombango. Eh, papa, tala, bolingi ndenge nini? Ngai nakobala ye mpe akoya awa. Ndenge nini yango yo ozoki obala étranger ya village mosusu aya awa? Tala, okoki kosala oyo okosala, me ngai nalobi nalingi ye, eza ye nde esengo na ngai. Eske oyoki mwana na yo, eh? Omoni, omoni kasi makambo olobaki akoli yango, omoni naye biko. Tala, komitungisa te, koganga te, ngai nakosolola na ye. Nalobi lobela ye mpe solola na ye sikoyo. Ndenge eloko nini yango ezosimba te na yo? Ndenge nini yango okoki korépondre papa na yo na façon ya boye? Tala, hein, makambo nini yango ya mabe? Naza vraiment désolé mama, naza vraiment désolé, désolé papa, désolé papa. Eh, naza kaka na besoin kaka bocomprendre ke ngai nakobala kaka mwana mwasi wana. Omoni, ngai nakobala ye. Et puis, eh, veut dire ye aza déjà na zemi na ngai. Bango babwakaki ye, alobi ke ngai nakobala ye mpe nayebi ke aza na zemi na ngai. Papa basitukaki, bango nyonso basituki, babandi kokamwa nini ekosalema. Nzambe na ngai! Eh, princesse na ngai, eh, pardon, yebisa biso nanu ndenge nini yango kuna na kati ya zamba oyo okendaki ya mabe, eh, makambo nini yango elekai kuna, eh? Eh, yo vraiment, eh, yo otamboli na kati ya zamba, tozeli yo mpe tozolela, tozalaki kaka biso nyonso, yo ozalaki na kati ya zamba ya baesprit. Makambo nini yango elekai kuna? Ne mana, eh? Mpona nini yango bozotinda ye alobela bino makambo elekai na kati ya zamba ya milimo? Fale botika na temps ada na bi. Pardon, kofinga ngai te mpo nazolobela na ngai yo te. Eh, problème te, problème te. Eh, nazo répondre na baquestion na bino nyonso, mais liboso nanu nazo répondre na question ya yabo. Eh, yam ezalaki vraiment malamu, ezalaki vraiment mabe makasi. Tolanda e awa azobetela bango lisolo ndenge elekaki. Awa deja tomonaki biso nyonso, oyo eza lisolo azobetela bango ndenge elekaki. Tolanda film na biso. Eh, balobi Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bafans na ye nyonso ya monde na ntina bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Film oyo eza tellement kitoko. Merci ndenge bozokomela ngai. Moto nyonso aza na besoin nakotia na groupe WhatsApp, ekomela Trésor Lisungila. Olobi ke te, Trésor Lisungila, naza na besoin okotia ngai na groupe WhatsApp wana. Trésor Lisungila okotia na groupe WhatsApp yo mpo olanda bafilm mosusu kuna ndenge bato mosusu balandaka. Film na biso eza tellement kitoko. Oyo princesse azo raisonner ndenge makambo elekaka mpo ye akende kose retrouver na kati ya zamba wana ya maléfique, mpo akende kose retrouver na kati ya zamba ya milimo, mpo akende kose retrouver na kati ya mai. Veut dire tolanda ndenge ezalaka, ye alingaka abomaka, ndenge ezalaka azo expliquer bango. Déjà tomonaki yango na première partie, biso moko tomonaki. Film oyo eza tellement kitoko. Eh, moto nyonso alingi alanda Trésor Lisungila na Facebook, obeti kaka Lizoro HD Télévision, eh, okomona, eh, page ya Trésor Lisungila eza wana. Os'abonner na page mpe okomi kolanda bafilm mosusu kuna. Nano eleki na chaîne te, elekaka déjà kuna. Film oyo eza tellement kitoko. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Oyo nyonso eza kaka makanisi. Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Balobi moto nyonso aza na besoin akomisa chaîne YouTube, afungolisa chaîne YouTube oyo ezozala déjà monétisé, contacter Gala Semi, l'entrepreneur digital. Balobi entrepreneur digital Gala Semi, moto oyo azocréer bacompte TikTok oyo ezala déjà monétisé mpe boostage, moto oyo azosala makambo ebele. Gala Semi, entrepreneur digital, mpona ba YouTube, TikTok, Facebook, ofungola page Facebook professionnel, bacréer yo compte TikTok professionnel, basalela yo chaîne YouTube professionnel mpe monétiser mbala moko. Contacte Gala Semi, entrepreneur digital, mpona baproblème na yo. Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Pardon, pardon, bobobanga te. Nabikanga monoko na yo wana, kanga monoko na yo wana. Papa na ngai akopesa bino nyonso oyo bokolinga. Tobikanga monoko na yo, okolobela biso so eloko moko te. Ah, bana ya Kinshasa mpe bana ya Brazzaville, film na biso deuxième. But the word of God says in 1 Peter 4, verse 15, judgment of the Lord will start right there in the house of God. You tell them the truth, oh, the people will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, because release your mighty power. Oh Chineke me. Hey, hey, ooh, my heavenly Father. Jai, Jai, Chukwu lekwa m. Ewo, ewo, ọ bụ otu a ka ụwa dị.